Amen ba mama. Amen. Tolingi totanga makomi na Yawe na mokanda ya Genese 12, mokanda ya Genese oyo tozalaki nango semaine eleki ntango nalobelaki likambo ya voyage ya Abrahame, ndenge Nzambe alobaki na Abrahame adeplace mpo na kokende na mboka ya Kana. Na yango bamama, lelo tokutami kaka na mokanda kaka ya ebandeli, kaka na mokanda ya Genese, toza kaka na 12, tochange te. Mpo lisolo ezalaka awa ezali kitoko mingi. Lelo tozali na Genese 12, tozobanda yango na verset 10 ti na verset 20. Aleluya ba mama. Amen. Amen. Nzambe azali malamu bien aime. Mokili ntango emonaka bisengo ya mokili oyo etondaka na esengo mpe babosanaka Nzambe. Bien aime, lelo temi na biso ezali bomengo esombaka bomengo te. Bomengo esombaka bomengo te. Me ebele ya bato bazali corrompi na se ya moi oyo mpo na bomengo. Ebele ya bato bazali kobwaka kondima mpo na bomengo. Ebele bazali kobosana Nzambe mpo na kolia na komela. Ebele bazobosana Nzambe mpo na kolata bien aime. Me awa makomi ezali koloba na biso, Abrahame akendaki te mpo na bapesa ye bomengo. Abrahame akendaki te mpo na bapesa ye bilamba, bapesa ye mbongo, bapesa ye wolo. Me Bible ezali koloba Abrahame ntango alongwaki na mboka Haran mpo na akende na mboka ya Kana. Akomaki vraiment na Kana, soki totali na verset 6 bien aimé. Abrahame akomaki na Kana. Na Kana esika Abrahame akomaki, nzala makasi ekotaki. Toyebi ke niongo ya libumu ezalaka niongo ya pasi. Nzala makasi ekotaki. Abrayami ba supportaki nzala te na bato oyo azalaki na bango na bibwele ya ye moko na basali na ye. Wana Loti si bakabwana nzela bien aime. Asupportaki nzala te. Alobi ke tant que tozali penepene ya Egypte, esengeli tokota Egypte. Toyebi ke nzela libota na Nzambe ezalaki kotambola ezalaki nzela ya pene te. Ezalaki nzela ya mikolo mibale te bien aime. Ezalaki nzela ya 30 minutes te. Ezalaki nzela ya mokolo moko te. Balobi ke tika to dispose mitema tokende na mboka ya Egypte. Abrahame amemaki nyonso mpe ya ye mpo ete azangaki eloko te, azalaki mpe na bozwi na ye, akendaki nango na mboka ya Egypte na bato na ye, na ba travailleurs na ye, na mwasi na ye Sarai bien aime. Awa Loti azalaki lisusu te, atikalaki na mwasi na ye Sarai, bakoti na mboka na bakende na mboka na Egypte. Me Bible ezali koloba na biso nzala makasi ntango ekotaki bien aime, esengelaki te bazala esika bango bazalaki. Malgre bazalaki na bangombe, malgre bazalaki na bomengo, peut-être bomengo wana mpe moto akosomba yango azalaki te, po ete bazalaki bapaya bien aime. Esengelaki badeplace, bakenda koluka eloko ya kolia, bakenda koluka eloko ya komela. Nde yango nde moto ememaki bango na mboka na Egypte. Bien aime, nzala ememaka yo wapi? Nzala etambusaka yo banzela nini? Tongo soki etani likolo ya nzala bien aime osalaka nini? Likolo ya mbongo zanga bomoi na yo omemilaka yango ndenge nini? Bomoi likolo ya kolia na komela bomoi na yo omemelaka yango ndenge nini? Keba okende kokota esika moko oyo ekozala ke bateki bomoi na yo. Bien aime bakendaki bakomi pene ya Egypte. Abraham alobi ke tokomi deja pene pene ya Egypte. Tolingi tokota pene ya Egypte. Abraham atalaki Sarai bien aime. Amonaki ke mwasi na ye azalaki kitoko. Na kati na basi nyonso bien aime. Tango omonaka mobali na yo na ndako, monaka ke mobali na nga azali kitoko koleka mibali nyonso ya mokili. Monaka ke bana na nga baza kitoko koleka bana nyonso na mokili. Mimonaka ke ngai moko nazali kitoko koleka bato nyonso na mokili to koleka bamama mosusu na mokili. Bien-aime, yo moko soki omipesi valeur te, moto akopesa valeur azali te. Abrahame ayebaki valeur ya mwasi na ye. Abrahame ayebaki mozindo ya mwasi na ye. Abrahame ayebaki kitoko ya mwasi na ye. Kitoko ya mwasi Abrahame ezalaki na kati mpe na libanda. Toyebi ke Sara azalaki nani, bien-aime? Babengi ye koko ya nation, babengi ye koko ya mokili mobimba, babengi ye koko ya bana nyonso. Bien-aime, Abrahame alobi non. Ekozala malamu naloba na mwasi na ngai ke soki batuni yo tanko ozali kitoko, Sarai, loba ke ngai nazali ndeko na yo ya mobali. Aleluya bamama. Loba ke ozali ndeko na ngai ya mwasi. Haleluya. Bien-aime, ntango otambolaka, mwasi nyonso ntango atambolaka, bazangaka kolula ye te. Ata ozali na 60 ans, ata ozali na 70 ans, bien-aime, moto akolula yo akozanga te. Ata ozali na ndako ya libala, bien-aime, moto akozanga kolula yo aza te. Amene bamama. Amen. Kitoko ya mwasi esilaka, bien-aime, soki okomi mobange. Nzambe asala biso lolenge moko boye oyo biso moko basi tokomprandaka te. Bible elobi Sara azalaki kitoko na baniveau nyonso, et spirituellement, matériellement, moralement, physiquement. Sara azalaki kitoko. Abraham amoni ke soki ngai nakumbisi kitoko ya mwasi na ngai te, bakoya koboma ngai. Soki ngai nalobi kaka kazali mwasi na ngai, tanke Sara azali kitoko koleka, bakoboma ngai, bakobotola ngai mwasi. Aleluya bamama. Sara azalaki kitoko, bien-aime. Bible ezali koloba ke bakotaki na mboka na Egypte, bien-aime. Toyebi ke mokonzi azalaka nano esika songolo mpakala ya kobombama, me batravailleur oyo bakengelaka mokonzi bazalaka na penepene, bazalaka na mopanzi mpo na koyeba mouvement. Bien-aime, ole bamona Abrahame, bakonzi ya Egypte, ole bamona Abrahame, bamonaki Abrahame te, me bamonaki directement Sara. Alleluya bamama. Amen. Eske na kati na bango Sara kaka moto azalaki mwasi? Sara kaka moto azalaki elongi kitoko? Balobi ke Sara azalaki lokola Ester, Sara azalaki différent ya basi nyonso. Yango wana bakonzi ntango bamoni Sara, directement bakendaki koyebisa mokonzi ke tomoni bato oyo baye, Abraham aye, me Abraham azali na kati ya lisanga wana, bazali na mwana mwasi moko azali kitoko koleka basi nyonso. Aleluya bamama. Pambola Nzambe ndenge Nzambe asalela yo. Mimona kitoko ndenge Nzambe asalela yo. Ata zolo ekatana, bien-aime, ata liso ekufa, bien-aime, ata makolo etelemaka te, pema na bomoi yo Nzambe apesi yo, ozali kitoko. Aleluya. Abraham alobi ke okoloba kozali leki na ngai. Bakonzi ya Egypte, bien-aime, bamonaki Sara, bamemaki likambo oyo epai ya mokonzi. Bakomaki epai ya mokonzi, bakitisi kilo oyo, balobi ke likambo oyo ezali koswa biso na motema, esengeli tobimisa yango. Bakendaki koyebisa mokonzi ke mwana mwasi moko azali wana, azali kitoko koleka basi nyonso. Aleluya bamama. Amen. Esika mwasi ya kitoko azali, mokonzi aresiste, alobi ke bokende kozwila ngai ye. Aleluya. Amen. Abraham abangaki liwa, bien-aime. Mibali bakoma kokufa lokola soso. Ntango mosusu esika bana mibali bazali na bana basi, soki problème ekwei, bien-aime, tomonaka bato basimbaka liboso ezalaka bana mibali. Mwasi azalaka sacré, bien-aime, komimona pamba te. Mimona lolenge Sara amimonaki kazalaki mwasi na kati ya lisanga, azalaki mwasi na kati ya mibali. Bakendaki koyebisa mokonzi. Sango ekendaki epai ya mokonzi mpo na kitoko ya Sara elekaki. Mokonzi alobi ke boyela ngai mwasi wana ya kitoko bino bomoni. Abraham asimbaki mutu bien-aime. Abraham asimbaki mutu mwasi oyo ya ngai bazali kokende na ye. Nani azali kokende na ye? Mokonzi Farao abosanaki ke Abraham azalaki mokonzi wa bakonzi, azalaki na mokonzi oyo asimbaki motema na ye. Abosanaki ke Sara azalaki na moto asimbaki ye. Bien-aime, apôtre Paul azali koloba oyo asimba yo azali makasi koleka bato oyo bazali na mokili. Aleluya! Esika nini basimba yo ozali kotremble? Otekaka bokonzi, etekaki Ezawu esika nyonso yo okendaka mpo na bomengo. Ezawu atekaki bokonzi na ye likolo, aleluya, likolo ya nzala. Bien-aime, Ezawu atekaki bokonzi na ye. Awa Abraham ezalaki plan ya Nzambe mpo na, haleluya, mpo na Farao amona monene na Nzambe. Soki Abraham abetaki politiki oyo te, Nzambe alingaki amimonisa te na bomoi ya Farao. Bien-aime, aleluya. Mokonzi amoni mwasi, asepeli, akamati mwasi, akomisaki ye mwasi na ye. Bien-aime, atalaki kitoko ya Sara. Bien-aime, alobi ke mwasi abongi na ngai. Lelo na mokili oyo, soki ozali mokonzi, soki ozali commandant ya basoda, soki ozali kapiteni, bien-aime, soki ozali mokonzi na entreprise, soki ozali mokonzi, aleluya, na hôpital, bien-aime, soki ozali mokonzi na ekoli songolo mpakala, okolinga komona mwasi te. Aleluya. Okotanga basi ya mikuse, ya minene, ya milai, ya mike, okoyeba basi nyonso, baniveau ya basi nyonso. Mpo na nini? Niveau na yo eza likolo. Lolenge Farao, niveau na ye ezalaki likolo. Bien-aime, amimonaki ke ye nde asukisaki nyonso. Sara akomaki reine. Esengelaki Sara akoma reine na mboka na Egypte mpo na gloire ya Nzambe eyeba koéclater. Alleluya. Bible elobi, bien-aime, na verset 16 ke Farao apesaki bomengo na Abraham, apesaki bantaba, bangombe ya mibali mpe ya basi, bampunda, bachameaux. Bien-aime, bomengo esombaka bomengo te. Bomengo esomba bomengo jamais. Malgré Farao apesaki nyonso oyo epai ya Abraham, ma Abraham abwakaki Nzambe te na signe ya respect. Bien-aime, ndenge balobaka, soki okomi na mboka ya mopaya, esengeli ovanda kimia. Mbwa na mboka ya mopaya avandaka kimia. Abraham atikaki prière te. Bien-aime, moto ezalaki kopela esika mwasi na ye azalaki kotindika moto. Oza corrompu na nini? Oza corrompu na mbongo. Oteka bana mpo na mbongo, oteka mobali na yo mpo na mbongo. Ndenge ezalaka na bamboka oyo, ndenge toyoka bamasolo ebele, bakota mabala, bien-aime, mpo na mokanda. Asundoli mama bana na ye, bayokani na mama bana na ye, mobali akende libala mpo na ye mokanda. Lobilobi mama bana na ye atikali célibataire. Bien-aime, ye nde akei kozwa mokanda, akei libala. Aleluya. Abraham azwaki bomengo nyonso, bien-aime, mais bomengo Abraham azwaki esalaki ye eloko moko te. Farao abosanaki ke azalaki Abraham, Farao abosanaki ke Abraham azalaki na Nzambe oyo azalaki kotambola na ye. Ndenge nini liloba na Nzambe ezali koloba na biso na verset 17, bien-aime? Alleluya. Mokonzi ya monene ya Egypte. Pasi eyelaki ye, bien-aimé, ye na basoda na ye na bato na ye, bien-aimé, bazwaki etumbu na Nzambe. Mutu moko te atikalaki na Ezipte, bazwaki etumbu ya Nzambe. Etumbu ya Nzambe ememelaki bango pasi. Na nzela ya Sara, bien-aimé, bamonaki pasi. Aleluya. Farao, pasi elekaki, bien-aimé. Aleluya. Amonaki makambo oyo memi banganga Nzambe, banganga na yo bazalaka pembeni, minganga na ye bakokaka koswana ye te. Aleluya, bamama. Nzambe aza souverain, bien-aimé. Nzambe azali souverain. Nzambe basakanelaka ye te, basimbaka moto te, bien-aimé. Na ntango yo olingi kosimba moto, okozika, bien-aimé, okozika, okozika bana na Nzambe, okozika. Basimbaka moto te, basimbaka moto te, bamama. Farao alingaki asimba moto. Farao abosanaki basi ya Ezipte, bien-aimé. Alingaki kaka azwa mwasi ya Hara, mwasi oyo azalaki ya talo, mwasi azalaki kongala lokola wolo, mwasi oyo Nzambe apakolaki mafuta na nkembo. Ezalaki Sarai na mopanzi ya Abraham. Azwaki mwasi azalaki na bapromesses, azwaki mwasi oyo encadraki mokili mobimba, oyo abengamaki koko ya mokili, oyo abengamaki koko ya génération. Mais makambo Farao amonaki, esengelaki abanga Nzambe. Na suka, Farao atindaki basali na ye bakenda kobenga Abrayami, bien-aimé. Bakendaki kobenga Abrayame, haleluya. Alobaki na ye ke yo na bato na yo na mwasi na yo bobima, nalingi komona bino lisusu te. Mpo na nini okosaki ngai? Mpo na nini yo olobaki te ke Sarai azalaki mwasi na yo? Mpo na nini yo olobaki ke Sarai azali leki na yo, bien-aimé? Tala ndenge ngai nazali kosouffrir, tala mboka na ngai ekwei, tala mboka na ngai ekufi likolo na yo, Abrayame. Ale, bima. Abrayame babenganaki ye lokola mbwa. Aleluya. Farao abenganaki Abrayami lokola mbwa, bien-aimé. Makomi ezali koloba na ntango wana ezalaki Amses. Abenganaki Abrayami lokola mbwa. Abrayami abimaki na Ezipte. Abrayami abimaki na mwasi na ye Sarai, bien-aimé. Sala makasi orécupérer kondima yo bwaka, sala makasi orécupérer bana yo bwaka, sala makasi orécupérer oyo ya yo nyonso ebeba, sala makasi orécupérer vie éternelle, sala makasi orécupérer vie chrétienne, sala makasi orécupérer beauté na yo naturelle. Alleluya. Bien-aimé, bakamataki biloko na bango. Abraham akamataki mwasi na ye, Abraham akamataki bangombe, Abraham akamataki nyonso na basali oyo ye akɔtaki na bango na Ezipte. Bazongaki zamba, bazongaki na esobe, bien-aimé, bazongaki na esobe mpo na koluka Nzambe, bien-aimé. Na ntango ya pasi tosalaka nini? Na ntango ya pasi maloba na biso ezalaka ndenge nini? Soki ezalaki na biso bato, bien-aimé, na pasi wana mokonzi abengisi yo, olingaki osundula mwasi, olingaki osundola mobali na yo. Omoni kaka ke mobali na ngai azali na maboko ya mokonzi, mokonzi akoya koboma ngai, tika ngai natika bango. Bien-aimé, conclusion na biso ezongi ke bomengo esombaka bomengo te, bien-aimé. Haleluya. Farao amonaki monene na Nzambe na nzela ya Abraham. Soki Nzambe autilisaki Abrahami te, lukuta oyo biso tozali na lelo na bangunda, bien-aimé, lukuta ebanda na bana Israele. Aleluya. Ebanda na libota ya Israele, bien-aimé, ebanda na libota ya Jacob. Koteka bana na yo mpo na bomengo te, koteka ndako na yo mpo na bomengo te, koteka vie chrétienne na yo mpo na bomengo te, kobwaka Bible mpo na bomengo te, bien-aimé. Ebele bakotisi ekobo na kati na église, ebele bakotisi banzambe ya bikeko na kati na église, bien-aimé. Ekobo ezali te kokende kobima na mwasi, ekobo ezali te kokende kobima na mobali. Comportement na biso ezali komema biso na ekobo, lolenge na biso ya kozala ezali komema biso na ekobo, ezali kobimisa biso libanda ya Yesu, bien-aimé. Tikake Nzambe azali na bomoi ayeba kopambola biso. Conclusion na biso ezongi, bomengo esombaka bomengo te, bien-aime. Haleluya! Kitoko esombaka kitoko te, me eloko ezali kosomba bomengo, bien-aime, ezali kondima, ezali liloba ya Nzambe, ezali molende na ntango ya pasi, bien-aime. Totelema na ntango tokutanaka na baévénement oyo Abrahame akutamaki nango. Ezalaki événement ya monene oyo elingaki ezala tiki Sarai na Egypte, ye akotikana ye moko, bien-aime. Aleluya! Nzambe alola pambola biso po ete ntango na biso ekei. Haleluya! Napesi maloba epai ya mama Polina atonda Nzambe mpona oyo nyonso biso touti koyoka. Amen. Amen. Kopesa Nzambe na nga merci mpo aza malamu, aza bolingo. Nzambe alingi biso mingi, ye alobelaka biso pamba te. Soki alobeli biso, parce que bacomportement oyo mama Magiasi koteya biso eza kosalama yango. Tokotonda Nzambe mpe tokosenga Nzambe mawana ekita likolo na biso, apesa biso makasi atako mopepe, bambonge, bapasi eza kati na biso, mais tobwaka kondima na biso te, totala kaka elikya epai na ye. Tobondeli na nkombo na Yesu. Nzambe alola, Nzambe abikamwa, Nzambe Abraham, Nzambe Jacob, Nzambe Isaac, le Dieu créateur. Mozalisi na likolo mpe na se, kumbama na yo, molobeli na biso, parce que yo olobi Nzambe na ntango ya pasi. Nzambe, yo otindaki liloba na yo, liloba nde etangolaki. Kolo, soki okolobela biso te, ndenge nini tokokangama? Yango Nzambe otiaki liloba na yo, parce que oyebaki biso toza bato ya bafaute, oyebaki etamboli na biso, oyebaki bafaiblesse na biso. Nkolo, yango otiaki liloba na yo, Nzambe, po ete na nzela liloba na yo biso toyeba kokangolama. Nkolo, zwa na yo lokumu, papa. Na nzela kolobela biso na nzela ya Pharaon na Sara. Nkolo Yesu, tika pesa biso makasi, pesa biso nguya, Nzambe, togarde foi na biso même liboso ya baproblème oyo eza koyela biso, bapasi na biso na mikanda ya Nzambe, na mabala na biso, na bafamille, na bana na biso. Nzambe, pesa biso kondima. Nkolo, ntango tomoni likambo ekomeli biso, Nzambe, tobwaka foi na biso te. Tokoki kokende esika mosusu, Nzambe, po ete tomoni pasi eye, nzoka nzela tozokende maladi mpe ezali. Kosunga biso, pesa biso makasi na nzela na liloba oyo toyoki. Nkolo, tozalaka bayoki pamba te, ekota kati na motema na biso. Nzambe, tozala bato te tokondima mpo ete toyoki kaka mpe tobwaki yango. Nzambe, tozala bato tokondima, totia yango mpe kati na misala. Ntango likambo ezokoyela biso, Nzambe, toresiste liboso nango, tozala basi ya makasi mpe basi ya kondima, papa. Atako pasi, tomona ete Nzambe, yo ozali elonga. Ezali yango napesi yo merci, Nzambe, na maloba na yo. Nkolo, kolobela biso na ntongo ya lelo, atako baproblème, Nzambe, tokosa kondima na yo te. Merci Seigneur Jésus, parce que oyo otiaki kasi na Pharaon na kati na Abraham, yango nde Nzambe ekendeki kobundela ye epai ya Pharaon. Nkolo Yesu, ntango liloba, ntango mpasi eyelaka biso, Nzambe, atako mikakatano, atako baproblème, Nzambe, atako basali biso mabe, Nkolo, tika ete Nzambe justice na yo nde esalaka kati na biso, mais ya biso esalaka te. Nkolo, topesi yo merci na maloba na yo, papa, na ntongo ya lelo. Merci mpona bilei kitoko, Nzambe, oyo olambeli biso te likolo, ekiti na se, tolia yango na appétit nyonso to. Papa, tika ete Nzambe emema kotonda kati na libumu na biso, Nzambe, mpe pesa kimia kati na mitema na biso. Tolia yango na lokoso te, mais tolia yango na appétit nyonso to na malamu, na kombo na Kristo Yesu. Nkolo, zwa na lokumu, pambola mama moko na moko, Nzambe, asili koyoka, azwi grâce ya koyoka yo na ntongo ya lelo. Nkolo, pambola biso, papa, na oyo tosili kozwa, evanda na mitema na biso mpe na mitu na biso. Nzambe, etikala gravé ntango nyonso ekamekela biso, tokanisaka maloba oyo na kombo na Yesu. Matia, natiki mpe motei na maboko na yo. Tika ete Nzambe ozongisa susu ya mingi kati na ye na oyo asili kobimisa, po ete mbala nsima ayeba susu na koleisa biso, papa, oyo ezali susu ya butuya mpe ekofortifie biso, na kombo na Kristo Yesu. Tosiki nyonso na maboko na yo, papa, na journée na biso ya lelo, nyonso na maboko na yo. Nkolo, ozala mobateli mpe na semaine oyo tokoti. Nzambe, totiki yango na maboko na yo, papa. Banda na biso elongo mpe mwa mobimba, na kombo na Kristo Yesu, na nkembo ezonga epai na yo. Amen. Amen. Maloba ezongi epai ya mama Vero. Namoni ke ah, merci mama mpona kopesaka nzela. Ya tokomi na biso na suka, si toyoki. Mateya na biso, moto na moto azwi bana na ye. Sikoyo mama Paulina kaka pe namoni ke okanga kaka mabondeli, otika semaine na biso nyonso na maboko na Nzambe. Bale otiki nano oyo nyonso eleki na kati na lelo oyo na tongo oyo na maboko na Nzambe. Pe semaine oyo tozokota lundi oyo ti semaine nyonso mobimba tozokota na maboko na Nzambe. Nzambe apesaka biso kimia ya po biso moko tokokoka te. Sima na ngo mama Anna akotonda po namoni toza na mopaya nayebi te soki mama nani kombo na ye kutu nabosani.